Merci à tout le monde, merci pour le soutien. Je dis merci à Moura de la presse, hein, Moura de la presse, merci à toi pour tous, comme ça la famille Moura, merci. Bato babengi nga, bato bayebisi nga, nga moko mpe natali par rapport à makambo oyo tu avais parlé pour moi, ta sœur. Merci beaucoup, Moura de la presse, je te salue et bonne chance. Nzeli non? Bonne chance na carrière na yo. Nzambe asunga yo, tu es un garçon courageux. Je pense qu'un jour mpo okamwisa mokili moko nde ona beti dada nde mpe yo kobeta yango dada. Merci à tout le monde, merci à Cynthia Kapash, mon général. Toi, tu es mon général. Papa mbana biso ya presse congolaise ya bilele. Merci à toi aussi, Grâce Mbizi la sexy. Merci à toi, Grâce Mbizi la sexy. Maman na Rachel. Merci. Merci à tout le monde. Hein, merci. Moura de la presse. Bato balobeli nga vraiment yo trop. Nga mo pe na landi, je me suis dit waouh. Ezala nde boye. Esalaka bien. Par rapport, c'est bon. On rappelle nga luka jean na noir, hein. Esalaka bien. Boye. Je suis venu faire mes courses na ville awa. Merci à ma famille. Merci à tout le monde. Ken Pena plutôt pas le Mike Lokamba. Tosala wana tosololaki esa bien vieux Roger Kinkani ya papa na Osako Sako princesse. Merci aussi à venanga Roger Kinkani. Roger Kinkani ya papa na princesse ve Uli Caps ya Mazenzongo, je salue. Merci à tout le monde, mes vrais vrais, je vous aime. Je suis toujours avec ma copine, hein, amie d'en face. Yayebi Grâce kolekanga totambola. Irène. Irène Bopeto. Bandal ne tombera jamais. Jamais, moi à Paris. Apesi bana Bandal nyonso mbote. Je profite aussi pour présenter mes condoléances baoyo bakufeli, famille ya Kambo Lopez, famille ya Dadi Kitambala. Na obosana mpe te. Joyeux anniversaire à toi, Boga Bogali, babi Turquie ekoya te. Un Turc, un étudiant turc. Oyo mbenga bien na Turquie. Azalaki na nga. Ayebisa sana beta da da da. Avec le na Turquie, 3 jours ovanda te, faut leka. Joyeux anniversaire à toi, frère. Joyeux anniversaire à toi, Bogali. Joyeux anniversaire, mon frère. Bato tout, mon message na Facebook nanga. Sariana, le nom de ma fille, Sariana, elle est gravée, elle restera gravée. Je pense que aza mwana mo boye, mwana star quoi. Mwana mo boye tolobela ti lelo. J'ai compris que mwana na vraiment azalaki mwana star. Esa bien makasi. Eh, mbwa, ça sent bagé. Tu vois un peu. Je vous aime. Je vous aime, tout le monde, tout le Kinois. Merci ba Grec nyonso. Ba Congolais tout bayembenga lobi awa. On comprend le restaurant te? Na comprendre to. Tobongi le restaurant. Eh, tika bo. Nzela mami te. Nzela ya molai nde. Totamboli te. Nzela toyaki jour wana yango tu. Eka nde tobimeli, mais soki nde totamboli nde tosala direct. Awa. Te, yango wana toke, yango wana totiki. Eh, tobungi Nzambe. My God. Joyeux anniversaire à Boga Bogali, eh, babi un garçon swag. Mambala lataka na Turquie. Te Boga lataka. Nde ba Grec baolata baosepelisanga bazolata jete. Nde mona Boga. Garçon swag. Bogali, étudiant turc, alobakaki turc na niveau moko ya moke te. Un garçon courageux. Un an de plus à toi, mon frère. Joyeux anniversaire de la part de ta soeur Gloria Lang, méga star. Merci pour le conseil, merci pour le soutien. Je t'aime tellement beaucoup. Tout est février, je vous aime. Bonne chance à toi, mon grand frère chéri. Un artiste, un musicien complet, lui, c'est Fally Ipupa. Le 28, mopesi visa, mopesi voyage, mopesi billet, molongoli pasi, c'est toi. Nzambe akoleka na nzela na yo esika ozali le 28 ekosimba. Nayebi ke Ken Mpiana na pointe, Grâce Mbizi na pointe, ya Natili Koye na pointe, ça va yinda. Merci aussi à ma grande sœur Nana Boduka Bodukale ya Edi Badiat. E toleki western wana. Yango. Oh. Hey, oui. Ozali ya moto te eh, Yawe, okokani na moto te. Biso awa awa na Verviers tofukameli yo e eh, eh, biso awa na kati ya Verviers tofukameli yo e eh, eh, awa na Verviers tofukameli yo e eh, eh, oza mosantu, oza mosantu, oza mosantu, oza mosantu, tika te opambola rando eya makasi na 2020, pambola rando, pambola pe ba randoneti ee Yahweh, okokani na moto te ee Yahweh, ozali ya moto te, biso awa tofukameli yo e, yo e, awa na Verviers tofukameli yo e, e, e. Oza mosantu, oza mosantu, oza mosantu, oza mosantu. Biso awa tofukameli yo ye, awa na Verviers tofukameli yo ye, opambola Gloria Olangi na Cynthia Wadol balongwa na Grèce, opambola bango ye, awa na Verviers tofukameli yo ye, eh, eh, oza mosantu, oza mosantu, oza mosantu, oza mosantu. Eh, Yahweh, okokani na moto te. Eh, Yahweh, ozali ya moto te. Biso awa tofukameli yo ye, eh, awa na Verviers tofukameli yo ye, eh, awa na Verviers tofukameli yo ye, eh, oza mosantu, oza mosantu, oza mosantu, tika te opambola Gloria Olangi na Cynthia Wadol balongwa Grèce bakomela biso awa, tika te opambola ba randoneti o rando ya kitoko toyoka elengi na kati ya neti. Oza mosantu, oza mosantu, oza mosantu, oza mosantu. Eh, Yahweh, okokani na moto te. Eh, Yahweh, ozali ya moto te. Biso awa tofukameli yo ye, eh, awa na Verviers tofukameli yo ye, eh, eh, oza mosantu, oza mosantu. Biso awa tofukameli yo ye, eh, awa na Verviers tofukameli yo ye, eh, eh, awa na Verviers tofukameli yo ye, eh, eh, Yahweh, okokani na moto te, eh, Yahweh, ozali ya moto te. Biso awa tofukameli yo ye, awa na Verviers tofukameli yo ye, eh, eh, awa na Verviers tofukameli yo ye, eh, rando ya kitoko. Rando ebakisama bilengi, rando ekota mafuta, tosengi na yo e, e, ozali wa biso e, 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 awa na Verviers tofukameli yo e, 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 awa na Verviers tofukameli yo e. Oza mosantu, oza mosantu, oza mosantu, biso awa tofukameli yo e, eh. Oza mosantu, oza mosantu, oza mosantu. Biso awa tofukameli yo ye eh, eh. Awa na Verviers tofukameli yo ye eh, eh. Awa na Verviers tofukameli yo ye. Oza mosantu, oza mosantu, okreya ba randonnet, osala ba rando, biso awa tofukameli yo ye eh, eh, awa na Verviers tofukameli yo ye eh, eh, oza mosantu. Oza mosantu, biso awa tofukameli yo ye eh, eh, awa Verviers tofukameli yo ye eh, eh, oza mosantu, oza mosantu, oza mosantu, oza mosantu. Eh, Yahweh, okokani na moto te. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV, vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tala ye boss de boss ya nyama ya danger, donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama, eh nzambe na ngai, ba boss bazali eh, ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na mwa boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa mwa boss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV, vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tala ye boss de boss ya nyama ya danger, donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama, eh nzambe na ngai, ba boss bazali eh, ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na mwa boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa mwa boss JP Kiama, boss de boss.